Olobi mama? Aza pembe aza approche na sila. Approche na sila. Na sila. Hmm. Soki sila moto azotinda ye. Sila ayebi ata manga ya mobeti ya ngai te. Sila. Sila ayebi ata couche ya mwana te. Sila. Sila aza mwasi ayebi mpasi ya kobota ndenge ezalaka. Soki ye moto azotinda ye. Sila ayebi mpasi ya kobota ndenge ezalaka te. Akanga mbwa na ye, apekisa mbwa na ye wana. Bambwa na ye wana akanga bango. Akanga bango soki bongo te tokosuka mabe. Eh? Tokosuka mabe akanga mbwa na ye. Lelo to remarquer absence ya Linda na Gatsby na kati ya SB. Nayebi te soki o remarquer mpe absence wana. Parce que tomonaki mpe Mura ayebisi biso ke ayokaki apparemment ke euh, Linda atongaki Sila Bisalu, bazalaki na Gatsby nde bayelaki euh, Sila ba, ba audio nde Sila atie bango mopanzi. Nayebi te toto bakoki okoloba na biso nini. Bon, jusque là nga mpe nayokaka ba murmure bongo. Mais moi je me rappelle nakutana na Linda na ville, natunaka nga bi olongwe SB ou quoi? Parce que so nalongwe SB na oke wapi? Ya biso bongo. Ouais. Et puis so eza vrai eke batonga ye mams mams alimbisa nde kaka bango baa bana ye po bana bango na esika bakokende to bakozala l'aise koleka epa mams sb alimbisa bango na baentreprise nyonso batongaka bachef moni faci président de la république na biso ku peuple na ye totonga ye ere oza leader il faut ozala toujours euh, na grand cœur de supporter soki gatibi na linda batongaki mpenza mama na biso sila bisalu mamisa alimbisa bango baluka kutu te likambo yango ebima parce que bazoba ya bafamille libota ya bakomona bongo bakomisa yango lokola arme moko ya bango. Très bien. Mama moko natali leki ya mama moyindo keba na sila s'il te plaît. Oh. Boala matanga bokunda mwana mama moyindo na kimia. Soki tendresse ayaki na TV botika kokolaka sila na makambo mosusu. Yo moko olobi opesa exemple ke mama moyindo abotaki bana 5 bango nyonso basili kokufa na minute oyo na mama moyindo na sila moto aboti te ndenge ololobaki alia manga mobesu te bakomi kaka eloko moko te parce que lelo oyo bato ebele bango bakocritiquer bato babota te na mokili ekoma lokola ngambu mama moyindo azalaki na bana 5 nyonso basili na koda ye sikoyo na moto aboti te na moto abotaki bana baza te na bango mibale na yango aza na mwana na loboko so bango borecadre borecadre tendresse koloba te ke alobelaka sila yango fo olobela sila non parce que na minute oyo na sila na mama moyindo bakomi kaka ndenge moko na yo moto obotaki 5 bana nyonso bakufi na moto abotaki te bokomi kaka ndenge moko bino to boza mama sa bana. Ça choque hein. Oui, ça choque. Siko fo boza mpe na modération neti bango kutu faye bazala na mpasi wana bazala na modération ya kocritiquer kutu moto abota te po ah moto kutu abotaki ye ku bana yango nyonso basili donc moto kutu abotaki akozala mpe na mille chance akobota mpe tena moto abotaki yango azala mpe na dego aso mpe na boti so akokufa na moto abotaki aza espoir ke nabota mwana akozala ah boni loyenge boye ko mama yango. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e. Eh, bayibi nga mbongo. Mais Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zela, une minute. Opiso tshungu na bato aza telefone. Biso baestoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko ebele lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya conseil eza gratuit omoni makambo ya bato ya nzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango fbt misala nde kasi njo soki otie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka on sait jamais ya mami tokei. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se nde nakoloba boye nde de olekisa ba perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebu ngebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent, eza caramel, métis, chocolat, mpona komaintenir kaka ba crème ya maboko ezali, ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Bienvenue mesdames et messieurs, fidèles internautes, bah mourir vraiment émission Mozindo, tout le bas, tout ce que les gens disent tout bas, tout ça à nakati exemple télévision, aux chaînes, vous avez vraiment ebelé autant la biso au présentateur na bino Barezi Baza, mais c'est les journalistes à Kambara vraiment, tout le belango sous bomoni na la chaîne ça veut dire na yambié pour tout le bela vraiment l'actualité, ça fait un moment vraiment de tourner, c'est pour ça que j'ai décidé que tout tourner, tout informer bino. So moni bino boso ba TV na bino ça veut dire makambo vraiment ya kolobezali. Merci derrière la caméra Martinez vraiment pourquoi pas. Merci na bato nyonso oyo balingaka nga Diko les mignons na ba na ba commentaire na bino et puis na ba appel na ba suggestion ba remarque vraiment ça la rend vraiment plaisir à toi. Na moni big salutation à vous maman Jackie de Colonne depuis Allemagne wana mambote belé. Pourquoi pas un grand merci na Junior Kabina mon vieux propre bambote belé ce que vous allez. Un grand merci aussi na Coca Fils depuis Allemagne wana bambote belé. Pourquoi pas les 7 Congolais ils ont un restaurant na Yolo ils ont na Dallas Marshall Souve ISA bambote belé ce que vous allez. Pourquoi pas c'est un grand merci na Grâce Basaoul aussi. C'est vraiment émission au TV moko bato belé. On va parler de tout sauf rien quand émission au moni ba c'était vraiment belé mais to kozwa chaque chapitre pour tout informer bino parce que tous en a épée mais c'est Barezi Baza au wapi analyser rapide kitoko surtout ba ba sorti ce que ezali to kolobela vraiment makambo nyonso. Soki Martinez aza même langage na vraiment afongolela nga vraiment champ na nga na kotsa. Mais c'est les journalistes Barezi Baza. Bonjour et bienvenue. Oh, bonjour Diego Mignon, bonjour na ba internautes tout ba otala biso. De partout, donc plaisir ya koyeba baza rebelle. Très bien. On a Rolanda biso. Alors on a biso tout ça un gros boulot malgré Mikolo pena ya kisasa nza actualité za mwa boulot hein. Vraiment. Pour na kala Congo biso bando créer actualité makasi ke na poto. Po poto mpenza musique ezalaki susu te, baconcert ezalaki te, makambo ebele elalaki. Parce que lelo oyo poto mpenza ekomi na mouvement. Eh, poto mpenza ekomi mikolo, donc ekomi kaka moke moke. Moto atie date, akoki kobeta neti Ferre akobeta le 15 juin. Fally azobeta déjà na Bordeaux na juillet, je crois déjà na Héritier juin mpe mpe atie awa. Septembre. Héritier Watanabe. Donc osentir que à force bato bakokendaka poto, esala que babakali bamigeniema fauteuil jaune. Donc esala bien. Donc biso mpe tokitaka poto yango, puis tofanda na fauteuil jaune wana mike tozoya. Voilà, ozoya, mais bato mosusu batunaka baquestion par rapport ya lelo ekomaki moto nyonso akoma département ayo journaliste asala mosala, mais akoma département ni moko musical oyo leader moko akomisaka. Mais Baresi Base, on dirait yo ozala toujours au milieu du village. Yango peut-être batiako, bapesaka lisusu nde bamusicien baopesaka bavaleur na bato na bango. Yo ndire oza wana te. Bah, en fait, déjà la base, classe ndenge totanga na ndenge baifasiki wana, le journaliste doit être toujours neutre. Très bien. Journaliste afo azala toujours au milieu lorsqu'il s'agit olobeli mambo ya Kofi, Wera, JB, Ferre, Fally, Héritier, Fabregas, Deplick, Robinho, ti na bamission nyonso ase nyonso, tout olobeli bango nyonso. Mais ce que à force ya makambo ngo ndenge koma okende lelo, bato na bato bakoma mpe na mwa position na bango. Très bien. Faut mona moto moko: nga na spiritas, nga na repa wata, nga na repa Fally na warrior, nga na repa Ferre na gaulois. Ozomona quelque part ezobungisa balingi ya bato mosusu, mais on n'a pas le choix. On dirait comme bango eke mpe bongo, ozo comprendre. Mais soki nga lelo nakolobake nakozala redevable peut-être pas musicien xy, nakoloba eza Héritier Watanabe, parce que Wata aza le seul musicien oyo nakoloba tozwa peut-être temps ya kosolola boye en face, tozwa quand même temps ya kose serrer la main, nazwa quand même temps ya koseka na ye, nazwa quand même temps akoti mpe loboko na poche na ye, abimisi mpe laka akabeli nga. Ça veut dire reconnaître travail na yo. Ouais, ozo comprendre. Donc soki koza na musicien moko oyo peut-être nakoloba lelo so mpe nana nabeti la main sur la table na binga mpenza Héritier Watanabe, parce que déjà moi je trouve chez lui, il est gentil, il est très sympa, azalaka courtois, ozo comprendre. Donc motu moko boye, soki yo oyo olakisake na makambo na ye ose donner, en tout cas ye mpe na makambo na yo ye mpe aoya. Très bien. Par rapport ya bamusicien mosusu tomonaka, olobeli ye, osali makambo ndenge nini ndenge nini, mais na suka mpe boye olie pao, ozomona. Ah, jeton. Eh, te, basali ti mpo lelo ekomi olobeli nga visa, tobukana te. Olobeli nga oya na visa no ya sur. Sikoyo tomona bato ebele va bamisia mosusu balobi balobi, babini, basote et tout et tout, mais visa mpe bazwi te. Sikoyo lelo bakomoloba Fally mpo bande papa visa, fokumisa Fally mpo ozwa visa. Tomoni vie na biso wazekwa ndenge aosala éloge na bémission par-ci par-là, kokumisa kombo Fally, parce que grâce à Fally nde esali que badébloquer quelques visas. Mais Héritier pa ozwa bavisa, parce que bientôt là na septembre aoza na Paris. Mais lelo ntango Héritier azolika baémission, azoloba ke non, ye akopesa opportunité na bajournaliste, surtout mingi oyo bayoutube oyo tolobaka bacritiquaka, basala baanalyse par rapport ya makambo na ye. Mais yo ntango ozobaka soki ozwa redevable plutôt ozango pa Héritier Watanabe, est ce que eyebangisa yo te? Non, ebangisaka ndenge nini? Parce que déjà la poule gâteau to ya tembe, tosolaka na ye mpe bien, azalaka très gentil, eobangisaka te, parce que babaka on est donne ce qu'on a. Très bien. Et retour oyo mpe moto akopesa yo eza lokola nga so nakopesa yo respect, yo mpo remettre kaka respect. Très bien. Donc bazongisaka oyo ndenge yo oyambela. Soki ozopesanga eloko na ndenge faux, nga mpe nakozongisa olo mpe mabe. Soki ozopesanga bien, nga mpe nakopesa bien. Donc Héritier Watanabe baotya date na septembre. Donc baspiritas nyonso bazala wana, basomba babillet, parce que akobeta mpe soit Zénith, akobeta mpe Adidas Arena, basale eza ebele, basale mythique. Le 8 juin a mpe azobeta na inauguration ya Chemin de la Gloire. Wapi? Le 8 juin, oui, ozala wana na Pullman na 300 $. 300 $ table. Bosomba ebele, baspiritas VIP, bosomba batable na bino, boréserve 300 $ po boya oyoka album Chemin de la Gloire, présentation nango officielle. Très bien. Boyoka ba DL, boyoka ba mai mai, donc banzembo eza ebele na kati Chemin de la Gloire. Donc baya mpenza ebele, bayoka. Et bakozala dessus te. Voilà, bakozala décidé, mesdames et messieurs, fidèles internautes, boza ebele vraiment. Parmi le très belle voix de la musique congolaise, on doit se le dire. Est-ce que les hommes ont un niveau lelo? Parce que l'album Chemin de la Gloire ezalaki album ezalaki vraiment attendu, ekoti mpe baalbum ezalaki na marché neti badynastie, neti baforme 7, pour citer cela. Est ce que omona mpe album wana eréussir à maintenir vraiment niveau ou soit kolongola baalbum ezalaki na marché? Kolongola ou pas, déjà Héritier Watanabe ayaka abimisa baalbum na ye, abimisa yango te na défi ke mpo aya kolongola oyo akuti na marché, non. Abimisaka album na ye mpo bato balingaka Héritier Watanabe baconsommer yango. Très bien. Mpo so totoka tosala badébat ke na ye mpo nalongola, mpo nalongola te. Héritier aza na popularité, aza na population ya bato oyo balingaka Wata. Donc sûrement air Chemin de la Gloire ebimi, toyoka yango ezobeta. Okoki tambola Kisasa, otambola bavictoire na babar mosusu etu etu, babanda oyoka badébore, osimbi kote oyo osentir ke bamai mai ezobeta. Babi ezobeta trop na réseaux sociaux ke na non, ezobeta mpe boye. Biso otambolaka ti, totambolaka, bamboka basala banganda ti, oyo yango mpenza eyebeta mpo Chemin de la Gloire esali même pas 10 mois sur le marché. Kaka na mwa ba quelques mois nango esali wana, déjà ezobeta, ça promet. Donc c'est comme ça, une année ekokota su bato très bien. Ozomona Héritier déjà arataka te. Et puis album ekendaka, eyaka malembe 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 po emata. Remarque, baalbum oyo eyaka mba moko ebeti makasi, esilaka mpe makasi, mais oyo eyaka malembe malembe, bato bamaîtrisaka. Neti album nini eyaka makasi, esila makasi? Neti neti badynastie oyo eza na marché, ate ye makasi, mais ezaka na marché. Te, baalbum eza mpe ebele. Neti boye Formule 7 eza susu na pitch oyo ezalaki nango te na début ya ebandaki. Formule 7. Ouais, lelo ezobeta nango, mais ekomokomaka lokwa neti mwa monotonie kaka ya banzembo. Ah, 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 ah. Te, na ndenge afo te, sans polémique, tozala mpenza réglo, tozala mpenza. Babenga album international, album ya disque d'or, ezalaka eza so monotonie. Biso toyeba na plan national, biso ofanda na international te. National ezala imposé. Kasi ezalaka bongo na Kisasa, so bayebi yo te na Poto, oza confirme ndeni succès babanda kozwa ngo awa awa nde na mabele natal na biso awa, et par après sikoyo epanza na ndenge ya libanda wana te. Bato ya Poto bayaka na ndenge bavacance, bakermesse ebandaka, mona baotala Diego le mignon, bamono na kermesse mpo nini batalaka yo. Succès bazwaka yango awa et puis okende yango Poto. So mpo oza makasi na ndenge ya Poto mpe otravaille mpe dur, omaintenir succès. So mpe omoni ke okoka te yango, oyo kaka bapoto cimetière ya bato na bamusicien, na bajournaliste, na bacomédien. Ok, osili, osili. Ouais, ozomona Fally aza bon chanteur, asala baalbum na ye, ebetaka, toignore yango te. Mais naoloba eza baalbum oyo soki ebandi na pitch, moto ebandi na vitesse oma pan, ekatana mpe rapide, tandis que album oyo ebandi, aoya na ye malembe mpo ane na course na motu te, parce que Héritier Watanabe aza ni adversaire ya ni Fally ni Ferre, aka Héritier Watanabe. Mais babi ya mitia adversaire na bango. Aomitia adversaire na bango ndeni? Héritier abetaka musique na ye, Wata abetaka ndule na ye, bato boyoki ka la bonne musique, la musique intelligente, point barre. Tonabi ya mitiaka parce que lelo tomonaka baza so na bonne relation te na Ferre na Fally Ipupa. Oyo toyebi ke peut-être Héritier azalaki bonne relation na Ferre, mais ekatana, ekoma lelo baclash, nayebi te. Soki kutu eza na bamusicien mosusu bazalaka kutu non redevable envers bato bapapa na bango spirituellement na ndenge ya musique. Par exemple, napesa exemple typique: lelo Koffi Olomide na Fally barappe bien te, ndenge koempêche musique ya Fally évolue, ekoempêche yango te. Soki ate Héritier oyokana te na Ferre ni Fally, nde koempêche Héritier asala carrière na ye? Très bien. Il évolue, il fait sa musique, aza leader na kwa na ye, aokamba mpe bato na kwa na ye, amemaka mpe bamusicien Poto, orchestre voyageaka na badanseuse, équipe nyonso complète. Allez-y comprendre. Barezi Baza, est ce que lelo tokobenga Fally Ipupa numéro 1 musique na biso, soit ambassadeur, par rapport lelo nde Wazekwa aleki na TV, alobi Fally Ipupa aza, topesi bavaleur yaki ambassadeur, parce que lelo ça se dit na internet que Fally aza na empire du mal? Est ce que l'idée lokwa Fally Ipupa koza na empire du mal? Bon, wana plus nde baswanaka bagolo wana, bawarrior wana, ezalaka mpena ondima makambo na bango nde ekendaka bongo mwa mingi, tu vois. Fally reste Fally dans son coin, Ferre reste Ferre dans son coin. Alors chacun fait sa musique. Na kilelo ekomi beta bien bayoka yo. Soki obeti no bien bato bakofongola matoi bakoyoka soki otie mpe date hmm. soki oza na population bakoteka okoteka mpe billet bato mpe bakoya soki hmm. mpe okopesa bainvitation tokaba mpo otondisa otondisi kaka show eza te hmm. baba mbongo ekufa lokumu emata ti Donc voilà. So lelo ndeko affaire visa, Fally Ipupa ndi azo chapeauter kaka parce que tomoni liste mosusu ebimi, oyo parce azo mema ba Montana, azo mema ba Bendoson, azo mema ba Manix, oyo wapi alobelaka ye pe. Nde lelo Fally par rapport à visa aleki ba musiciens ebele na vitesse. Mais visa obema il paraît 100 personnes. Ah bon? Ouais. On a confirmé biso. Il paraît 100 personnes. Mm. Donc so baza mokie bakozala donc na écart ya 150 wana baa na katikati. Mm. Ya déjà beaucoup hein. Soki wata ya osala pe visa so pe bakotiele pe main noire. Mm. Seke main noire ezalaki te oh bongo na oyeba ndenge nini hmm, mpo oyebi likambo main noire na kati na bamboka oyo eh, babaka puissance ebendaka mpe kaka puissance très bien Eh, héritier aza puissant na manière na ye. Koleka Ferre. Akoleka mpe Ferre. Ah. Oh. Bo bino bolinga bosala comparaison ndenge baloba te ke aleki Ferre soki na ndenge naloba likambo ya puissance. C'est parce que Ferre bapimelaki ba main noire ekotaki déjà. Eza déjà deux personnes différentes. Ferre olobi Ferre ne héritier. Hmm. Donc Ferre aza Ferre, héritier aza héritier. Donc so Ferre ya kotela ye na porte moko boye na ndenge ya gauche héritier akoya pa kote porte na ndenge ya tout droit ya zwi porte ni héritier akota ofira ye bango te ah, c'est ça siko po oyeba place boyeba siko force ya watanabe toto ya tembe hmm. gogan la pulga hmm. makambo misike omokie mystique eh, wata osola pembe hmm. wata aza wata na ndenge euh, tokende yango ku bapolémique ya debal te héritier aza héritier héritier n'est pas égal à ferre S'il vous plaît. Voilà ba contexte ni prouver biso na na par rapport à quoi? Quand na contexte ka ya visa. Bon mon héritier ozo ba visa ebele omema pe bato ebele. Kangelo na biso émission eza na YouTube. Très bien. Émission ezali. So ba page ya polémique bakata na TikTok bakata bango batiki yango. Hmm. Azwa ba visa omema bato ebele. En dehors ba musicien na ye. Parce que lelo ekoma okomema musicien mais faut mema pe presse omema boye nde ba orchestre ebele ekoma osala. Bokomona bato bakokende poto. na compte ya wata hmm. toza délégation mpenza ah, oh, vena so waziri wabi tolukaka fali avant makambo bavise ebandaka héritier alukaka fali te oluka fali ou pas male totali tovandi na tv boye aidor basali émission batangi nkombo na yo barezi baza mora de la presse lekechu boza exemple à suivre te lelo na jeunesse parce que boza bagigolo boyimaka na butu okende kosenga bambongo lelo eloko nini bokoloba na tv oyo bato bakoyoka parallèle okoloba nini non mais déjà euh, natali mpe émission yango aidor na comprendre mpe te pourquoi alobi bongo on dirait azali na baguerre na ye na era ma ye osangisa biso nyonso na général kasi bino ceinture ya era te bongo ceinture ya era ceinture ya era na ndenge Te peut-être bobimaka peut-être bamona bino table moko deux trois trois fois. Oh ba senza ya folo baka bien. Senza ya dwa wana tina na mukala era. Te même pas. Oh era za masala nga mm. tout ça normal nde pe idor a masala nga. Mm. Mais na mona ka loi master déconner un tout petit peu. Ah bon? Tu vois. Mm. Déjà à force ya kobima na butu tokotambola elingi oloba te ke euh, boza ba, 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 ba bon exemple te to mpe bagigolo tout quoi que ce soit non mm. est ce que aidor aza ta na niveau moko na vie na biso papi mbongo hein, sur le plan nyonso kaka mm. stabilité poto wana kaka nde bango bakokende lelo mm. nde bazwi mpe bavise mpe afali mm. poto stabilité kombo notoriété aa nango vie na biso papi mboma mm. azalaka trop mpe na butu ah bon ouais. mais eza mabe te de un nanu makambo ebele esalemaka nao na butu mm. na tobukana te bachinois batonga na butu mpona oleka na nzela mosusu omona immeuble yango te mais olamukaka na ntongo o oh, immeuble oyo batongaki ya mokoni c'est toujours dans la nuit que de grandes choses ba contrat minene esignamaka na butu ba affaire ya minene ya danger mm. ba accord ebele meme makambo ya politique batraita makambo ebele na butu na ntongo sikoyo ekomi kaka moko officiel salobaki wana genre akokitisa bino to ndenge te akokitisa biso ndenge nini. Aidor mpe tomonaki mpe na butu deux fois. Tika bando mona mpe na mobikisi. À un moment donné na butu. Babeti mpe mwa tour bokuta mpe na enigme. Ozomona. So alingi asatake asatake na era. Asangisi bino nyonso mbamo. Te kasi te. Parce que ya tuni na ba 2013 ye azalaki boye bino bozalaki banani ba 2009 bona boye. Bando tuna nde era otuna nga te. Oyo na ba 2013 azalaki kuna ayi mpe makambo na ndosa na era na ba Afrique du Sud yango bongo azalaki kuna na Afrique du Sud. Wana nakenda Afrique du Sud te. Mpe na ndenge ya kombo mpe na ndenge mpe ya ya mosala koyamba bato baserie wana mpe. Ebo ayambaka na ayamba président de la République. Ah Aidor silama ko. Ayamba président de la République te. Très bien. Oh. Eza omoni mboka na mboka ezala lokola neti na mwa bakolo nango en fait. Tu vois, ye azalaki congolais avivaka na Afrique du Sud. Et na Afrique du Sud déjà okozala bavie na biso ebele ya balar toyebi bakutaka mpe ba Afrique du Sud. Ba oyo vie na biso oyo efali ayembela koma ye nani? Sel amour koma ye nani? Lipasa bambongo na Jobo. Ozwi bavie na biso ba Jimmy Belao. Ozwi bato ebele ya Afrique du Sud, bavie na biso ba choisi matata bazala na ba Afrique du Sud wana. Parce que so déjà na petit na bango osalaka ba émission déjà obwakaka bango. Bango baza mpe ba vieux, misusu baza ba vieux ya Wata. Po musicien oyo bandolo bakende na 2013 na présenter héritier kobeta na nini boye. Ezalaki ezalaki Watanabe. Watanabe. Sikoyo déjà heure vieux na nga, nga nasalaka chronique. Ata Wata ayebi nga te mais na ndenge ya Afrique du Sud naza na mwa kombo et tout. Heure héritier aye na pire petit ye ba choisi matata et tout et tout. Quand même, représenter événement. Représenter artiste ka ndenge ezalaka. So wana nde eloko obetela yango ntango otie danger. Ezali nango te mpona notoriété azalaki nango à l'époque. Na 2013 Aidor azalaki na notoriété. Azali kaka normal. Même ata mpe ti lelo Aidor azali mpe na notoriété te. Yobi notoriété, yobi kombo. Peut-être bazwi visa mosala na ye yango wana. Bon, visa yango na oloba ti. Visa eza kaka que so otuteli oza na artiste moko otuteli artiste mosusu bordure mpo barendre yo mpe ascenseur yango kitoko. Ya yo yango bazwi visa bafingi mutu te. Te batuta ba bordure bafinga mutu te ndenge bo heure nyonso batutela affaire bordure wana batuta ya nani? Hein? Tous les clans nyonso ya Fally batutela affaire ba bordure. Ndenge moko mpe na bato affaire nde batutela mpe Fally bordure, c'est vice versa. C'est vice versa. Ba bordure nyonso ba Aidor bato tout oyo batutelaka mpenza Ferre ke biso bafandi ezalaka Ferre Fally comparaison. Ba ba fille wana mosusu ba Liza wana bango nyonso to wana batutela affaire. Yango wana eza sikoyo oyo ba le salaire du péché c'est la mort. Le salaire ya moto atuti bordure c'est le visa. Kuna ezalaka le salaire du péché c'est le visa. Oh, le salaire ya moto atuti moto bordure kuna c'est le visa. Ah. Mais oui, le salaire du péché c'est la mort. Salaire ya otutela moto bordure c'est le visa. Ah, oh c'est moqué na bango. Te na se moqué te na solo pembe. Salaire ni batuti bordure eza visa. Voilà. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez, toujours t'attarder moquer à la musique parce que l'actualité vraiment est belé, mais par rapport à ceux qui battent peut-être là vraiment pour la réponse née directe par rapport à de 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 oza boza exemple à suivre été sur réponse oza direct aux amis. Te nga na kozala exemple à suivre po eza na bato ebele mosusu basepelaka na nga. Nga na recevoir ba appel ya bato mosusu eza que je fais les faciles, naza na besoin mpe na banda soki ndenge nini na yo nazwaka mpenza ba appel wana ya bongo nayebi te so Aidor azwaka yango. Déjà so déjà eza bato baoconsidere baobengo bongo c'est que moi ndambo ya notion ezali. Très bien. Tu vois? Donc on est un peu différent na bato mosusu. Omona eza kaka ke yaya alobi ndenge aotutaka bordure peut-être une fois peut-être amona bino na ba era quelque part. Eza bongo te ya TV ti. Ah nani ataka eleka. Ozo comprendre? Mais quelque part on redéconne ne. Soki otutela nga atutela ba Gaulois nde batuta na bango na bango. Nga na Ameka pa na te. Donc nga te. Voilà, Aïdor, Bareza été tout à niveau tout à Voilà, on va parler d'autres chapitres, mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez que toujours de la mini musique parce que l'actualité est mini côté wana. Mais lelo, comme on a Julien Piana une émission, alobi qui a lelo bato nyonso ba débat ils que oh moi na ngai na bimisa na musique ils a sauté parce que bana lelo ba ba concert ba benga so ba papa na ba ba événement. Habité par là en tant qu'analyste au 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 moniongo jiba lobelo na façon. Alobeli yango na façon oyo Ferre abengaki Koffi Olomide ki na place abenga Werra na Adidas Arena. Ouais. C'est à se moquer na Werrason. Par rapport nde peut-être nde ba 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 fan ya Werra nde balobaka Ferre mwana na biso boye na boye. Bon, qu'on se moquer na Werra c'est trop dur. Mais jusqu'à nos jours, biso tout toyebi to se voyait la face toyebi que JB Mpiana na Koffi esimbaka te. Et puis Ferre balobaka azalaka dernier fils ya Wenge. Na 4 x 4 nde bazalaka wana bango tout ba Serge Mabiala ba ba ba, ba Blaise Bula bango tout mm. et Ferre azalaka na bango na kati. Place oyo ba oyo ayembaka mpenza buya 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 zapata. Ferre ayemba na bango. Donc quelque part Ferre aza lokola petit ya ba papa chéri. Mm. Donc na ndenge Ferre azwaka temps ebele abetaka concert su na poto te. Ere oyo obeta na salle mythique ya mwa monene bongo angai peut-être a honorer ba vieux na ya Wenge. Très bien. Na place ya Koffi. Ouais. Mais ya transitant Et puis Koffi makambo asalaka bongo ezalaka po apesa neti Fally neti pasi. Mais est-ce que quelque part peut peut-être Fally pas calculer na ye te. Po yo osala bongo Fally akobenga Youssou N'Dour, akobenga Lokwa Kanza. Ezipi vide na. Wana culture, culture quadre. Te tokitisi ye te. Eza kaka ke tokoti kaka na ndenge quadre alingaka bato ndenge bakota na jeu na ye. Omona. Bo soki JB eh, Ferre abimisi Koffi, Fally abimisi Lisundu, est-ce que eza ndenge moko? Nayebi biso elo moko Diego na biso, musique eza très compliqué. Très bien. Eh, musique eza lokola mathématique ya ba cosinus, tangente, ba, ba, ba mathématique ya compliqué wana. Parce que soki tobanda ozonga en arrière, tomona ba Ferre Gola atutela Koffi Olomide ba bordure ya mal. Koko dia Nzombo ebima kuna. Donc bazalaka bato moko bakoyemba na ba podium moko te. Tu comprends un peu? Tomona kaka papa Hervé asala clip ya vieux jaloux azwa mutu aza sosie lokola ya Werrason. Mais tomoni su Ferre kaka Werra aobimisa euh, so générique na ye kala te tomoni aposte yango na story na ye le roi de la forêt. Donc pour dire que tellement 12 yango mpe eutaka na wenge yango ya bango ya 12 yango kuna epa na bango yango econtinue kaka ti bacontinue kobeta na ba 24 ba 56 ba 73. Tu vois? Parce que Koffi par moko koma lokwa papa moko boye délaissé. Papa moko boye lokwa mwana wa wangani yo. Tu sais, osala ba effort ebele, otya zemi, obota mwana. Mwana akomokola. Mais akomobeta lisolo ke na préféré nanga papa wa voisin ke papa na biso. Oyebi ke esalaka pasi. Très bien. Papa omitala na nanga ndoki te, mais bakangi nga kaka ndoki. Basambwisanga kaka. Eh, babiloko sikoyo esala bakofi wana. So papa mpe mpe esala neti ke ah mwana kaka akangi nga mpe ndoki, ye bango préféré mwana ba voisin. Ah, veut dire mwana nga mwana oyo ba voisin oyo akapenda boga koleka mwana na ngai. Ake na nga bongo. Mais aoka oyeba te mwana na yo aka mwana yo. Mais est-ce que soki mwana abengisi papa te nsi ya baévénement, est-ce que yango nde mwana aboyi papa? Te déjà fallait aevitaka nde makambo ya Koffi mbala ebele. Eh. Jusque là ti Eza ingratitude. fallait amanka na Koffi te. Na bato na ye, Mais Koffi ba presse abanda na déjà ye. olukela Fally ba problème banda mwa kala. Eh. Oh. Kala biso toyeba baotuna Fally abandi carrière solo na esika. Droit chemin bimi. Ezaka droit chemin album ya liboso. Baotuna Koffi banzembo déjà ya succès Fally déjà obeta ba attente ba associé ba liputa ebeta. Bato oyo oyebi nzembo nini ya, ya mwana na yo moko etu etu abi ayemba ayebi kaka miesta miesta. Oyo publicité. Ah. Tala place nazongisi bato. Mwana nini akolinga papa na ye na na musique okoza fier na kati. Miesta miesta. Nzembo ya publicité. Miesta oso pe kenda wapi. Eza lokola baotuno oyebi nzembo ya Koffi Olomide na ba carrière oyo Koffi peut-être asala moto moko oye sikoyo oza mpe grand musicien oyoka mpe banzembo ya Koffi par exemple olobaki ah nayebi kaka nzembo ya Koffi oyo ayemba kiti oyo eh, kiti oyo eza ya Kabila par exemple. Moteke Koffi oyo aza choqué Makasi. na ba album ebele ya Koffi. Oyebi nzembo ya Koffi ayembi ke nayebi kaka kiti oyo par exemple. To nzembo moko ya publicité moko Koffi asalela motu. Eza pasi. So ba pique wana ebanda kala et puis continuaka na ba ndenge pe ya ba sese. Très bien. Parce que maman musique soki okota ngo makasi okobela diarrhée, okobela mutu, okobela makambo ebele. Musique eza tellement compliqué, terrain moko très glissant. Mais show eza te, eza cop topona, toza pe kaka na yango donc il faut kaka tolobela. Show eza. Voilà, il faut kaka tolobela. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, to changer ce chapitre place pe bando kozela pe surtout makambo ebimi bimi vike pe aza chroniqueur oyo wapi boyebi ke toperdaki collègue na biso na nkombo ya Raphine Tumba oyo wapi vraiment torendaki dernier hommage esalaki vraiment bien makambo nyonso elekaki d'abord bien baresi baza question na kotuna par rapport toperdaki Raphine bapsiaki nyonso bacotisation makambo tout comment emoni yango ndenge kese eleki na ndenge tosengelaki ezala to parce que ya des makambo ebimi na internet makambo ebele ebele. Bon, l'essentiel kaka Raphine akundami le plus important le plus important moto soki akufi ata moto ya liboma nzoto nde epolaka ya mwa mpasi balukelaka ye kaka solution bakunda ye soki aza na famille te leta ekozwa ebembe wana en charge ekundi ye donc vu que soki Rafiki azalaki motu oyo ayebana ye na bato asalaki mpe mosala azalaki mpe na bato balingaki na bango badetestaka ye mais aza enterré ozomona oyo nyonso elekaki na ya malamu na ya mabe l'essentiel Rafiki akundami. Mais comment esala yango nde nini ke motu azwa mbongo ya mowei neti bapesi concession mowei aconfisque yango to autilise yango na bamanière na ye arrivelo mpe une fois déjà bango nde moto bakoyeba toyokaki pare Magali Omama akangi mbongo soki Grâce Mbizi ye bazwaki mbongo bon bango nde bakoyeba po neti nga bona kolia nanga mbongo ya mowei te na ndenge alobi nde bobanga kolobela yango parce que te kobanga ko kolobela kutu te ata olobi ata olobi te déjà Rafine akufi tu vois te me mbongo wana eko permettre mpe na bana famille mpe bango nde bakoyeba ti bango nde bakoyeba peut-être Magali aza mokolo Grâce aza mokolo mais peut-être esenga mpe mwa pression na bino mpe te pression ya nini ya bozosa bango mpe peut-être na nzela ke mambo osala eza bien te bona boye déjà bato bafandaka na poto na poto bozalaka nao na misala hormis mosala ya télévision bo ntango bazwaka ata basala excuse basalaire ata double double so ndenge bokokanga soma mbongo ya matanga se poto yango eza kaka normal très bien se poto yango mpe mbongo eza mpe kaka te parce que soki tosala na poto gagne na 2500 de salaire so osali so na youtube otravaille bien bango bakoma na bapage facebook bapage wana mpe ya facebook efutaka so grand la ekozwi so na bapage ata 2000 oye so na youtube ozwi 500 par mois okobanda ozala ata na 5000 soki okanga mbongo ya matanga ndenge se eza banzala esalaka bango se eza banzala parce que moto lokola nga ata na bando cotiser mbongo to na kongola mbongo na kolia ata 10 francs te certes bokolia kolia mosusu ezala ndenge nini batransport na kati ya baobsèque voilà na organisation ya boutilize boye boye mais kolia ya ndenge ke boye sisa okangi matanga 4000 te okangi 1000 okangi te wana nde motema mabe Rafine atiki bana ozomona so bazwa yango basangisi ata bapesi ata bana ekosala eloko moko ya malamu so mpe bakolia mbongo yango Rafine mpo nanga bimela bango moto akoki kosumba boye amoni yo akoki kolia fufu boye akakata fufu boye elongi ya Rafine si bozongisa mbongo wana ndenge bokosala mbongo na moto ya motu peut-être de son vivant mpe bozali baninga te botambola te bozali mpe bamasta te fo nayoka soni nga so peut-être lelo nakolia mbongo mowei nakolia peut-être ya lekecu so lekecu akufi lelo na souhaite te akoya sonisanga te nakongoli mbongo tokundi nano motu et puis oyo etikali peut-être okolia mais yo okundi na moto akufi te déjà bino bomikange motu peut-être bokundi ye te pardon bomikange déjà mbongo eyaki lokoso. Voilà, merci beaucoup Molimo vraiment et puis na kimia Rafine Tumba vraiment ba œuvre na ye etikala etikali tomoke biso lanti mesema na suka mais so na tuni question te vraiment bato ebele ba s'apprendre na ngai ba benga ko tonton ba ya ba ba, ba cook lelo peut-être ndezo moyo yango apparemment on dirait moi ba na ba silence eza eza on dirait moi baisse eza par rapport à quoi baisse neti bafilme ezobeta su te nde bandaki kobeta liboso na baka nyonso bachaine presque nyonso. Ba eza yango youtube hein. Youtube ezalaka na bamwa na baperiode. Ezalaka monsieur robot ya moko omona matière moko akiti ya mikolo mpe kotalema eza te mbongo mpe azofuta ya malonga te donc tookemba mpenza Tokemba kobukana te. Tokemba mpenza bato bakolia bien loba bato ya libanda. Biso mpenza na kina bon nayebi te. Ata bato ya théâtre remarque bakomosala ba épisode mpe ebele. Liboso bando sokaka na 7 esili mais lelo bakomoko basala ba 11. Wana babenda wala raison. Eza frère ala ala ebimaka te. Nga lelo nazalaka na choc ya bimisa so plus de 1000 dollars na nga nasala film mais ekotinaka kaka 100 dollars. Ah, mais là, ouais, mbala suka mpenza. Donc place na lapa mama production na plus jamais de la vie. Ezozala sala oui oui so 10 épisode wana. 10 kutu te nasala mpe kaka 6. Edécourageaka mbala moko donc ezongisa 100 dollars na tous les 6 épisodes. Na période ya baconfinement. Oyo bato nyonso bafandi na ndako baotala kutu. YouTube balongola bapublicité nyonso mpo baactionnaire nyonso bakimaki ti. Ok. Na confinement. Mais lelo beti lisolo ba épisode lelo to remarquer absence ya Linda na Gatsby na kati ya SB nayebi te soki oremarke mpe absence wana. Ben, naomona bango te nde kaka tobanda omona mpe ya lule te nde mpe toomona su balinda te likolo. Mais ça se dit que apparemment on dirait Sila Bisala tie bango à côté parce que tomonaki mpe Moura ayebisi biso que ayokaki apparemment que Euh, Linda atongaki Sila Bisalu bazalaki na Gatsby nde bayelaki euh, Sila ba, ba audio nde Sila tie bango mopanzi nayebi toto to bakoki okoloba na biso nini. Bon jusque là nga mpe nayokaka ba murmure bongo mais naza na confirmation te ozomona eh, fo kolinga likambo ya kooloba oza na mwa confirmation nango nayokaki mpe kaka bongo. Mais mai eninga na pamba te. Bon soki audio eza oyo eza yango youtube ebomana te makambo so ebandi boye omaka pu ebimi. Mais moi je me rappelle nakutana na Linda na ville natunaka bi olongwe SB ou quoi parce que so nalongwe SB na oke wapi ya biso bongo. Et puis so eza vrai eke batonga ye mams mams alimbisa nde kaka bango bana ye po bana bango na esika bakokende to bakozala l'aise koleka epa mams. Ozo comprendre? SB alimbisa bango na ba entreprise nyonso batongaka ba chef yo otonga leke te. Ah. Tu sais partout moni Fatshi batongaka ye président de la république na biso ku peuple na ye totonga ye ocomprend niveau ere oza leader il faut ozala toujours na grand cœur de supporter tu vois. Eh. Soki Gatibi na Linda batongaki mpenza mama na biso Sila Bisalu mamisa alimbisa bango baluka kutu te likambo yango ebima parce que bazoba ya bafamille libota ya bakomona bongo bakomisa yango lokola arme moko ya bango boye boye or que bango mpe bazala kuna mpe batonga Bellevue. Mais bango bapreuve ebimaka te mais oyo tomoni silence ekomi vraiment. Bapreuve ezalaka batonga Bellevue mpe Bellevue mo mpe so mpe bootonga na ye mo mpe atongi mpe lisusu. Ye mo mpe atie maloba. Oh yaya mami oloba. Mais on dirait bando mona une fois ekoma kaka ke ye atongaka kaka nani Bellevue on dirait peut-être botonga ensemble na ye on dirait okomisa yango habitude na ye katongaka. Mais déjà so déjà tobeta lisolo wana totonga ensemble eza lisolo kaka na obeta kaka wana oyo nayebi boyo lisolo yango echange eza kaka wana kaka watonga wana. Bon attends mon Dieu mpo kotonga ekosilaka te. Très bien. Même l'église batonga pasteur bafidèle batonga bapasteur pasteur baruti akufi ape ya sona mais eza mpe ya bafidèle nde mpe mosusu mpe baotonge baolela baotonga e papa bakolaki eza mpe kotonga. Naoloba mabe. Papa bakolaki. Papa eza bongo. Papa azali 50 ans. Eh papa akolaki. Ah esengaka apema. Eh akoma mpe mokolo eh. Déjà bango motonga sikoyo nani akotikala koremplace na église. Mwana ni atikala. Eza kotonga. Très bien. Donc leader nyonso so oza na bato rassure toi que baotonga yo. Tu vois? Mais soki bopesi yango nzela to bopesi yango privilège ekoma lokola slogan ya oyebi bakotonga mosusu mpe esenga suspension esengaka na beti orchestre. Okoblame, ouais, okoblame. Opesi bango blame, punition na kobengana bango mosika na yo te. Se batongaki mpe mams mpenza ya makasi mpenza. Otonga nini yango botonga mams oyo eswai. Ah. Sila ko bafinga ye zoba Saratola yawa afinga SB jour et nuit makolo soso nyonso ya mokili. Akipa ye te. Baya bijou baya bafinga SB. Tomona ndenge ya théâtre makolo soso soki ndenge nini nde aloba. Ya bijou napesi ye mbote ya nanga alingaka mingi 28 ans de carrière. O comprendre? Echange asila. Ti Sarah banda koloba loba loba ti asilisi. Sila akasila ti. Echange. Bosiko kotonga ya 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 Gatsby na na Linda nde echange SB. Oyo ba produit na ye sila te eh. Ba produit sila. Ba produit eza lokola biso même na ndako. Amo pe maman so osala ba bêtises pe boye. Tolika mo pe botongi mama bino bana. Nga moko kutu epai na nga baleki na nga batongaka nga oza journaliste batongaka nga. Eh yaya po olekisi ye mikolo ozoya ba retard on dirait ndako yango ya bango. To tosangisa na bango mbongo afuta loyer yango. Mais baotonga nga. O comprend niveau? Très bien. Donc batika ba po likambo mpe toyoka babi o best moto ayaki na baaudio so mpe bakota na best. Best asala nde kisongisongi na ndenge ya théâtre mais kotala mpe best boso mpe eza yo moto amemi yango best tika kopanza te. Babi moto aza na yango mpenza. Te atika bongo aboya bongo. Asala bakisongisongi ndenge azojoua nde na ndenge ya théâtre eke bien. Mais so eza bongo botika. Deja toyebi trio wana Linda ba bonbon ya SB. Ba Michou bani. Linda Michou Naomi. Naomi Lokwa, Alicias esala bien. So eza best mwa mobali abongaka kisongisongi totika. Boye batonga batonga leader esika aza amema ngo kaka ti. Sikoyo amema ngo mpo ye abima moto malamu. Boso mpe toyebi na oyo best mpe atonga peut-être mams. Omona place déjà bato basangani mabe ezangaka te malamu mpe ezalaka. Ozomona totala place towuti na place tookende. Totika kopesa ba ba valeur epa banguna. Eh. Diable place akokota te bokofongola mpe porte boye diable akoti faux. Faux mpenza. Voilà, faux penza, mesdames et messieurs, fidèles internautes, tomoki na biso vraiment na suka ya émission na biso, nayebi te tomoki na biso pena vraiment na suka. Pour lelo théâtre eza na niveau, ezalaki na niveau esenga nini? Bato basangana, bato basengana ba pardon, division esila to nde. Te niveau ezala nango kutu te, ezalaka ndenge ezalaka bo. Bo bamimi ka bongo bake poto po basanganaki. Baida bake osala production na poto po basanganaki. Non? Bazalaka boye. Bien sikoyo ekomi parce que kala te SB baoke mpe production na Côte d'Ivoire. Na groupe na ye, oui. Jérémy mpe namonaki na groupe na ye baokende Dubai. Dubai. Bellevue mpe acréé mpe groupe na ye mpe bakende mpe ata place moko. Mpo on dirait kaka bango nde moto basala neti bavoyageaka te. Kitoko te. Tandis que Bella production eza nini ya monene. Ako sélectionner mpe abendi mwa badacosta mwa banini. Bake mpe ata mwa production mo bacréé ata Brazza ata mwa Dubai ata Afrique du Sud. Mais wana mingi esengaka bato bagage, bango bato bagage te. Bato bagage na ndenge nini? Bo Mimi azalaki actrice ya gag. Mimi aza actrice ya gag te. Ladi Esobe aza acteur ya gag. Vie de loin aza acteur ya gag. Te gag ça veut dire kosekisa. Non. Kosekisa c'est pas un problème. Bato nyonso baza ba humoriste te. Mimi Kabongo aza humoriste te. Ah, des fois tomonaka mpe na bagag akotaka ye mo mama Sila sikoyo asalaka mpe ya moko akotaka mpe aosekisa te. Baza ba artiste. Eza likambo nao nini eza art. Eza na nzoto. Boke bosali conception projet boke bozwi salle bato baye mpe bafuti ba droit d'entrée bakoti. Lelo mpe tomonaka oyo ba musicien nde baomema ba journaliste ya poto kala te bomona mpe ba comédien baomema mpe ba journaliste ya poto. Oh. Producteur adimi yango andima risque wana. Andima te. Poto lelo eza yango su danger te ndenge ezalaka grave kala ke teka lopangu mpo botina moto na poto. Ekomi kaka oza na visa na yo okei ozongi no mpe Kisasa okomi mpo okende na okomi oluka kaka doc. Très bien. Anse Luzolo aomema quelques journalistes na poto on a dévoilé. Un événement monene na Marie Belle kuna babetaki. Très bien. Soki boloba nini? Azwa mpe bato ba visa ba 3 ans 4 ans 5 ans. Ah, mais avec quelques comédiens. Na quelques comédiens. Osuka mpe vieka opa akoti. Na vie bilai nde toyokaki. Ozo comprendre? Bellevue mpe créer structure, omemi mwa délégation. Boki mpe mwa production, mwa groupe de 10. Bella rea na mbongo ti. Wana tie ba demeure bakei. Bo demeure aza actrice. Te na ndenge ya ba journaliste ti. Ye déjà aza na Fally kuna. Bapesa déjà visa kuna. Kaza keli kaka ti. Ye aza communicateur ya ya Bella ti. Déjà aza na visa. Déjà aza na visa. Bayebisaka yaka na passeport basobe ebie bakei. Na bana demeure atutela ye jita bordure. Jita ba agité yalaka o. Eh, ya jita asilama afandaki na ya libala. Olingi réseaux sociaux makasi olingi TikTok. À un moment donné, ofandi mpe kimia na libala yango. Mais tant souvent stress eza ayaka réseaux sociaux. Odebert atuta babordure abangaka te ya mokuse wana. Eh. Yeah. Voilà, tokomi biso na suka. Et puis, mama moko natali leki ya mama Moyindo. Keba na sila, s'il te plaît. Oh. Bwana matanga bokunda mwana mama Moyindo na kimia. So Tendresse ayaki na TV. Martin afa alukelanga video ya mama na atielanga yango awa. Mais avec beaucoup de respect qu'on vous doit, botika kokolaka Sila na makambo mosusu. Mais Tendresse Sila aza camarade na yo te mama. Tendresse esila. Tendresse esila comment? Nda ebengaka tata mwasi basila bona boye. Tata mwasi basila mais awa yo oloba yo oloba makambo ya Sila te. Ako oloba makambo ya mama Moyindo oyo etali ye moko Tendresse. Tendresse esila heure oyo aloba makambo oyo etali ya Sila nde bango bofo ko attaquer mama ke ah Sila mwana ayaki koloba likambo concernant yo yo nde wana ekei de père. Très bien. Très bien. Tendresse aloba likambo selon ye atangi nkombo ya Sila te boyo otanga nkombo ya Sila pourquoi? Très bien. Oyo moko olobi opesa exemple ke mama Moyindo abotaki bana 5 bango nyonso basili kokufa. Na minute oyo na mama Moyindo na Sila moto aboti te ndenge olobaki alia manga mobesu te. Bakomi kaka eloko moko ti. Oh. Na ok nango na ndenge. Non, to s'expliquer. Parce que lelo oyo bato ebele bango bako critiquer bato babota te na mokili ekoma lokola ngambu ekoma lokola nzembo moko boye. Obota mama Moyindo azalaki na bana 5 nyonso ba basili na kodaye ozo comprendre sikoyo ekomi kaka eloko moko na lisolo ti ke nabotaka bana nyonso bakufi. Mais oza nde moko te nano moto obota te. Sikoyo na moto aboti te na moto abotaki bana baza te na bango mibale na yango aza na mwana na loboko. Hein? O choqué mama Moyindo. Te o na choqué mama Moyindo te, je la respecte beaucoup. Nazo recadrer nde petite sœur na ye. Faka aza na ba dire na ba propos ya bien. Certes, Tendresse alobelaka Sila, oui, on n'en disconvient pas. Mais lorsque Tendresse est venu parler à la télé contre Maman Moyindo, ayaki koloba te que Sila qui m'a délégué pour na olobela Maman Moyindo. Tendresse asali un sentiment na ye to ma plaisir na ye. So bango bo recadrer, bo recadrer Tendresse. Koloba te ke alobelaka Sila, yango faut olobela Sila, non. Parce que na minute na Sila na Maman Moyindo bakomi kaka ndenge moko. Oui. Na yo moto obotaki 5 bana nyonso bakufi. Na moto abotaki te. Bokomi kaka ndenge moko. Bino to boza mama sa bana. Ça choque hein. Oui, ça choque. Siko faut boza pe na modération. Net bango kutu faye baza na pasi wana baza na modération ya ko ya ko critiquer kutu moto abota te. Po ba ah moto kutu abotaki ye ku bana ngo nyonso basili. Donc moto kutu abota te akoza pe na mille chance akoza akobota pe. Ozo comprendre? Très bien. Kena moto abotaki yango azala pe na dego aso pe na boti so akokufa. Na moto abotaki aza espoir ke nabota mwana akozala. Très bien. Ah boni loyenge boye ko mama yango. Oh, Ça y est, ayo collé Tendresse na Sila mbala moko. Ouais. Eza bêtise. Eza bêtise. Combien de filles baza na théâtre baboti te? Bomonaka Sila. Combien? Combien baboti te? Combien? Boko bota eza fin du monde eza lola. Mama Moyindo abotaki 5 bango nyonso basili na kokufa te. Obota te ngambo, obota bana bakufi ngambo. Funa mosani. Se bango kaka mama mama papa papa. Ah, mpe ministre esi atomboki 30 000 de dollars soki 3 millions. Tu fais papa papa mama mama on t'arrête. Mama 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 mama. Oza nango 15 ans de prison. Ya 15 ans. Ebele boye. Oh. Nakoka fils napesi yo mbote. Na Jacques de Colonne. Amédée Masudi bambote ebele esika oza. Voilà, barezi bato mosusu na suka nayebi te nini okobakisa vraiment bato tu balandi Likambo biso. nyonso bakomaka asila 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 bacrochet de vipère. Toyeba bino déjà bacrochet de vipère. Mikolo nde naosepela na sherika. Sherika mpena elo na bando olinga mpena koma otravaille na hospital bango tya ba principal tout. Bobotoli ye. Esala sherika bien. Po place bando otambola kuna na yaya kuna molili. Babi yayakele bapoto na ye. Mais yaya baprépare mama na film. Nana. Yaya azoprépare mpenza na bacadre oyo abetaka d x na peshaka ya abeta yango susu. Soki yaya makasi boye likambo. Ya azoprépare na bamindeli bazokota. Yaya aza documentaire mpenza. Yango ezwi etante nazali actualité wana mpenza. Bato bajoue eza somo. Bao bakende neti basheki nde bakende boye baregrete. Kasi ya azoprépare eloko. Ya mabe. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était vraiment une ambiance avec Marézi Baza, mesdames et messieurs. Royal, film fallait jouer Royal Rumba. Soki Royal Rumba, soki nini. Babi eza banorme kaka lokola la vie est belle. Bon, vu que fallait jouer principal, akobeta mpe leki na ye. Na ematiaka biloko ya bongo. Vu que yaya mpe aza likolo, babiloko ya bongo. Yaya aleka yaya ti bakotya ye te adiembela kaka te wana esali. Adiembela to mosala na ye. Non, mosala na ye kasi ajoue. Oyo epasa kombo. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Nayebi te Zénith ya papa Mike ebetaki. Nayebi te comment ojugeaki yango. Dernière question. Ouais, bravo, hein, bravo la pasteur Mike. Bravo, bravo. Tozela stade de Martyr le 27 juillet. Tozala wana. Ebina bisango ya lola, to sauter. Ça très bien. Babi, le pasteur Mike asenga bafongola porte le 26 na soir. Bato bakona kokota déjà. Eh, c'est bon, là, na kati ya stade. Bato bakanga deya place. Oh, yaya. Obi stade nzala ezala kuna na kati. Bela odéborde Martyr oyo ata deux fois. Net papa Mike asala makambo oyo Moïse asalaki te. Na ndenge alamba ata kuna na kati. Majabu eza na bela monene eza na mbongo. Très bien. C'est yango mpo asala Bakolamba mpenza. Mo exception ti. Neti loso na madesu etulaka te na pondu. Na banzunga mafa. To pondu ya madesu. Baye nango ebele. Nayoki yango mpena posa. Balami yango ebele basali na bakwisi. Boyoka kosa bolia bomela na nwa jus. Ovanda na ti 20 heures. Bise donc ya Mike soki kutu le 26 bafongola ata porte le 25. Congolais alinga mambo ya kolia. Aya na ye. Batie mpe babisi ezwaka bato. Eza idée napesi ye po contribuer mpe. Bakokata Congolais alinga mambo ya kolia. bakata pena parti oyo. Atondi. Aza capacité ya kosaute mpe na bisengo alole. Binela mokonzi, binela mokonzi. Osala bien osati mpe na débordement. Bobuki mpe na stade nde nayoka ye maki na video aloba boyebisa bakonzi batya bacolonne babakisa bacolonne mpona nini stade erisque kwe. Babi bapasa bakaka trop sûr hein? Mais ayebi bacapacité na ye, c'est tout à fait normal. Na likambo nyonso ozosala na vie fo ozala toujours na côté positif. Te me toyebi Martyr nde ezalaka wana nzungu. Ah, bosiko nzungu yango epa pasa Mike nde esala nini aobeta nini esali nde esala wazeko. Te non, tolobi yango te, mais totala baparamètre nyonso en jeu. Te paramètre ya Mike atondisa. Lubulu atondisa. Atondisa. 80 000 places. Biso déjà totya ye poids. Très bien. Mais bien mpo aza na presse même morale. Hein? Toza wana. Majabu asozala presse bien. Très bien. Barafine mpe bazala. Tata po napesi yo mbote. Nga nakozela mpe déjà logo kuna atyaka maintenant nazela kolaka te. Mm. Berger Junior napesi yo mpe mbote. C'est parce que déjà pasteur Mike c'est c'est un pasteur, un homme de Dieu, un grand frère. So bokutani na ye so ozangi akosunga yo mpe. Très bien. Na mikolo na na ba problème. Nakobenga ya Mike sunga nga naza na ba problème sérieux. Eye nga kuna ide nakobenga soki monsieur esili. Voilà, ba idée nyonso eza vraiment il faut bazwa bakoma na ba papier vraiment ba émission boye faut donc batikaka ke o damas ekozala ba bis eza mopanzi koto. Voilà, merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Vraiment, ça fait déjà signe déjà. Abeta obeta pe double stade avant Fally. Ce qu'on a gospel. Abeta on pena. Poso déjà ba ba lokota le 25, le 26 ba abeti concert le 26 abeti pe sur le 27. Et bouger kamba moko a gagner mba moko. Kofo mutu musu aya sur na gospel pa abeta deux jours. Bato baya boye balie babimi te o. Eh, balie babima te. Yebi congolais te. Voilà, c'était juste pour amuser la galerie. Bozwa suna ba enveloppe. Eh. Merci Barezi Baza, deux, trois personnes, batali yo, nous sommes arrivés vraiment à la fin de cette émission. Merci na bato nyonso batali biso ya Sandra Bisanga, babi mwasi ya mokonzi, euh, Sandra Bisanga, mama sociale, euh, femme au grand cœur. Ya yo soki moto aza na problème asengi ye 100 ye apesaka 200 asengi 200 apesaka 500 Sandra Bisanga gros bisou na yo euh, gros bisou na yo mwasi ya mokonzi merci pour tout merci à madame Alima Kamara mère boss mm, mère boss Alima Kamara mille mille merci pour tout Rokia Kamara Rokia Kamara Kamara ya ba Rokia Petite soeur propre ya Alima Kamara eh, babi fama, famille Kamara baka na problème ya dollar te. Merci pour tout mon ami Star Brazza. Gros bisous na yo. Merci également na Monica Makambo okoyokana te bebe senior bobwakisa nga na lia mbongo na bino kala mama Nathalie Fikipo ya papa Paul Fikipo FBT misala nde mama Nathalie mwasi moko malamu femme au grand cœur Merci pour tout. Ma Gerda, ma Gerda, ozoyokana te. Hmm. Zongisa Yesu na motema ma Gerda. Toyokana te obaki kosala nga si. Ma Gerda, ma Gerda, ma Gerda, ma Gerda. Hmm. Zongisa Yesu na motema ma Gerda. Benga nga, bokatela nga parti otinela ma Gerda. Euh, merci également na patron 1000 visa. Babi mokolo aza na makambo. 1000 visa? Mm. Oh! 1000 visa, 1000 visa, 1000 visa, merci na yo 1000 visa. Aka na problème te 1000 visa mm. sunga ngai oyebi ba problème toza nango. Mm. 1000 visa ata na problème ta osunga. Tutanga na 1000 visa ti. Aoyoka obelela 1000 visa. Mabote be nazoyoka 1000 visa. Ndeko le mignon yeyo. 1000 visa mm. sala mo eloko yango kaka nde tosololaki Dieu passe vraiment quelque chose osali bien 1000 visa le patron mm. et merci infiniment na Yannick Shamba Godson bosa mboka Gaël Fundu mena mena ya bafundu mm. Madame ya Mimi Ndume Ndume ya ba Mimi femme au grand cœur Mimi Ndume Ndume ya ba Mimi kolo ba surprise agréable bisous na yo bisous na bato nyonso balingaka na bango balingaka nga te Malika Rafat vie na ngai Willy Claude Djama mon papa merci beaucoup pa Willy ya Willy Musheni l'unique le véritable code mondial asilaka te azalaka toujours ah, toujours Willy Musheni et merci na bato nyonso balingaka nga Shekina Vumbi kitoko mpe tai okoma faux tête oyambaka su baappel te Vumbi na oyeba te quoi eh, Shekina Vumbi na oyeba mpe te quoi Kevin na Mingele eh, salaka nde tosololaki Masta na nga frère na nga Mingele Kevin je te salue euh, merci à Gilles Mwana Mputu Geto Kamasi depuis Montréal mon papa qui se soucie de moi akoyebisa nga mwana yaka poto yaka poto en tout cas nzambe esalaka grâce mm. 2024 nazwa mpena ngolu Très bien. losambo ya ini minite opesi biyano ampake o nayemba te pwa nini e osali nga ngolu e ngolu yesu osalaka ngolu mpenza bakoseka mingi bakoloba mpe mwa trop. Très bien. Eh, totuna bango mpe cette fois-ci tension c'est bon glycémie le silence c'est bon ah, glycémie ok. Très bien, mesdames et messieurs, merci na bino nyonso so bosepeli na émission oyo bopesa un grand merci na Martinez derrière la caméra. Petit frère na nga Osé Bazabika. Merci à Mardi Samo, ma petite sœur, bisous na ye, Osé Baza, Giovanni Baza, Naomi Baza, baza ebele et toute la grande famille Pambu. Koko na nga Rita Lubalala, bisous na yo. Christine Lubalala bisous na bino na kati ya Paris kuna eh, Christine Lubalala baka faut kotanga mpena bien Christine Lubalala na kati ya Orléans mm. eh, na Orléans wana Christine Lubalala gros bisous na yo napesi yo mbote. Merci beaucoup, le big salutation à mon vieux Junior Kabila. Sincère condoléances na Leketchou Panda. Ah, Leketchou, surtout Cynthia Kalbi. La famille Kambi. Vraiment. Avec vous. Très bien. Et je ne sais pas chaque aussi. Mes condoléances na ye. Toute la famille Chako toza pe de cœur na bino. Merci na Salo aza derrière la caméra. Mm. Euh, merci bato nyonso batali biso. Merci na bino nyonso botali biso na exemple ya télévision vraiment nga ndeko na Diego le mignon nazala na esengo ya kozala liboso na bino par rapport na informer bino vraiment so omoni biso seke makambo koloba vraiment eza merci na Martine derrière la caméra merci na bino nyonso bolingaka nga mpe nalingaka bino mingi ciao. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais indécis. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectées. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe ya 13 te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zela, une minute. Opiso tshungu na bato aza fo. Biso ba efuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko ebele lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya conseil eza gratuit omoni makambo ya bato ya nzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango fbt misala nde kasi njo akemba e soki otie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka on sait jamais ya mami tokei. Yozali kosi na Yuda ye yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye yo Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na exemple tv Ça exemple TV. Babi bo s'abonner ebele hein, na chaîne YouTube. Euh. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci exemple TV. Mm. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de, de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. eza mpenza na lignée eza mpenza na nzela poso na misuni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza Exemple TV kitoko, rien à dire.